Voilà bandeko balandi émission Mbonda Ekolo, mbote na bino. Toza na esengo malamu ya koyeba ete boza ebele liboso ya betandolike na bino mpona kolanda émission ya lelo, parce que boyebi émission oyo na aspect na biso ya invité de la semaine boepermetaka bino toyamba invité, boyoka ye apesa bamakanisi oyo eza baidée eza constructive mpona évolution to développement ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Yango wana na mokolo ya lelo toza mpe na invité, aza mpe, eza mpe mbala liboso na ye aleka na émission te. Ezali invité mo boyebi ye, ebele mpe baappréciaka lolenge na ye alobaka, baélément to badonnées to bainformation ye apesaka par rapport mpe ya baanalyse na ye. Alors invité ya lelo, kombo na ye eza pasteur Jacques Kinyokonda. Aza pasteur mais aza mpe politique, parce que politique, moto nyonso, bato ya secteur nyonso, ya badomaine nyonso bakoki mpe koévolue na kati ya politique. Yango wana toza na ye lelo, na ye tolobela basujet mibale. Eza gouvernement oyo euti kobima, gouvernement ya madame son excellence la première ministre Judith Suminwa Tuluka. Gouvernement na ye te kobima, alors tolobela yango. Tokolobela mpe Assemblée nationale, parce que eza institution moko ya monene. Yango mpe, yango nde eza parmi bainstitution vraiment ya makasi oyo epermetaka to efavorisaka démocratie na kati ya mboka. Alors sans plus tarder, pasteur Jacques, bonjour. Bonjour messieurs les journalistes. Boni bino? Non, Nzambe azosala grâce, tozali na ngolo nkolo. Makasi ya retrouver bino so na plateau na biso. Na ngai mpe koleka mingi vraiment, en tout cas mpona toya kosala analyse mpona mboka na biso. Merci beaucoup. Alors totangi basujet tolobela lelo, eza mama gouvernement na Assemblée nationale, mais nalingi mwa sujet moko mpe important ezotia mpe makelele, bien que tokoki kolobela wana ba émission ekolanda. Eza décision ya Conseil d'État. Conseil d'État amonaki ke makambo ezalaki na conformité te, makambo etali élection ya gouverneur ya Congo Central. Asalaki lokola aboyaki décision, makambo wana, mais Cour constitutionnelle mpe na tour na réagir, atelemeli yango. Alors mwa liloba nini okoplace wana avant tokota na sujet na biso? Merci monsieur le journaliste. Ndenge kaka tozoloba ke justice na biso eza na pokoso makasi, ndenge ye moko chef de l'État, son excellence Félix Tshisekedi, alobaki ke justice eza malade, ya solo eza malade, parce que soki olandi élection ya Bakongo to ya province centrale ya Congo Central, ndenge elekaki, esalamaki mokolo moko na élection ya basénateur. Alors conseil na niveau ya gouvernorat, bakendaki na liboso na niveau ya Matadi, na niveau ya ba tribunal oyo ya oyo ekipaka na niveau ya Matadi, ba cour d'appel, voilà, na ba cour d'appel. Et cour d'appel analyse, amoni ke élection wana ezalaki malamu. Mais tala, ekomi na niveau ya Conseil d'État, alobi non, baannuler élection wana. E na kolanda arrêt wana ya Conseil d'État, argumentaki malamu te pourquoi azali koannuler élection wana. Donc mwa kokoso ekotaki, mwa bakanyaka ekotaki, surtout toloba polele. Mais gloire à Dieu quand même, na mbala oyo Cour constitutionnelle ese ressaisir, parce que elekaki mokolo moko na élection ya basénateur, et Cour constitutionnelle ayebaki na kovalider élection ya basénateur ezalaki malamu. Mais boni boni ekóma na niveau ya gouvernorat, Conseil d'État kuna apesa arrêt eza contradictoire? Ouais, gloire à Dieu quand même, Cour constitutionnelle ayebi na kobimisa arrêt na ye, esili, parce que débat esili. Organisation ya élection ekosalama lisusu te na Bakongo. Eloko etikali sikoyo kaka chef de l'État akoka koyeba na kozwa ordonnance na ye et puis bainstalle bango. Donc Conseil d'État aponi élection, aponi ya basénateur, aleki, andimi passé ya bagouverneur nde alingaki azongisa, azongisa so makambo. Justice na biso eza sérieusement malade, sérieusement malade vraiment. Voilà, pasteur Jacques Kinokonda, tolobela question oyo etali gouvernement oyo. Tovandaki na mboka na biso, tozolela gouvernement, gouvernement, gouvernement. Enfin gouvernement yango wana ebimi, gouvernement ya madame Judith Suminwa, eza ya 54 membres, contrairement ya prédécesseur na ye Sama Lukonde de naloba ngo bongo, ezalaki na 57 membres, mais ya ye aréduit mwa effectif. Mais tomoni bakombo ebele oyo bato bazali kolela: ah, ye azonga te, ye asali mingi depuis 2006, azala kaka depuis 2009, depuis 2011, ye azala kaka. Est ce que ayebi mosala mosusu te apaki ministre? Tomoni ebele bazongi, tomoni mpe bilongo ya sika. Nalingi nano commentaire na bino sur le plan général na gouvernement oyo toyebi. Merci, monsieur les journalistes. Analyse na nga liboso, naza sûr soki na émission na yo awa te, naza sûr na chaîne mosusu nalobaki yango ke madame Suminwa, quel que soit baqualificatif nyonso kopesa ye, aza technocrate, aza na badiplôme, aza mayele, akoki kosala quelque chose, aza mwasi. Nayebisaka bino, nalobaki na plateau wana ke akokutana na badifficulté oyo ekosala ke ekomema ye na échec. Déjà ese ebandi, akoki te, abandi akocéder na pression ya bapoliticien ya classe politique na biso oyo ezali médiocre ya lelo, parce que alobaki ke souci na ye ezalaki ke réduire sensiblement taille ya gouvernement po ete ezali trop budgétivore, mpo baéconomiser mwa baéconomie, baressource mosusu mpo bakende na bango emema biso na développement. Mais tala, akoki te, papa. Taille ya gouvernement 57 à 54, asala eloko ya malonga te, asala eloko ya malonga te. Tala eloko mosusu lisusu, bazongi lisusu, ekoleka kutu peut-être gouvernement Sama Lukonde na dépense makasi. Awa toza na six premiers vice ministre, six première vice premier ministre. Nayebi te mosala na vo asala nini. Or mosala ya ba vice premier ministre ezala mpona bacoordonner mwa banini, baministère mosusu, coordination wana. Mais sikoyo soki tozwi, ozwi secteur politique, secteur socio social, ozwi secteur mosusu ya économico finance, normalement toza na besoin moins ya trois premiers vice ministre, trois premiers vice premier ministre nde toza na besoin na yango. Sikoyo six, non, ezali mpona kosatisfaire bapoliticien. E oyebi ke vice premier ministre afutamaka ndenge moko te na ministre, aza na cabinet ndenge moko te na ya ministre. Ta ya cabinet na ye ozala monene parce que il faut coordonner e aza na baattribution mosusu ya kocoordonner baministère mosusu. Mais tala sikoyo, c'est toujours un gouvernement budgétivore oyo ekoma biso nulle part. Et pression abandi kozwa premier ministre déjà, akokoka te wana. Bokanga date lelo, analyse na ngai, non, déjà ezomonana baprémisse eza mabe ya bapoliticien na biso. Chef de l'État aza na problème. D'ailleurs, oyebi pourquoi ezwi batemps ebele mpo gouvernement ebima? Parce que batractation elekaki mingi. Il faut satisfaire oyo, il faut pesa oyo, oyo aza fi. E ntango gouvernement ebimi lisusu, frustration ya makasi, parce que tout le monde alinga se retrouver na gouvernement. Vraiment, je ne sais pas, dans ce pays, soki tokozala na gouvernement ya 400 membres, nayebi te nous sommes où. Na bapoliticien oyo vraiment baza na conscience te ke population azosouffrir, yango ozomona nazobangelaka déjà mandat ya tata mokonzi ke déjà na classe politique oyo na baacteur oyo. Elema ya mibale, balobaki awa neo bachef ya parti politique bakozala te, nde toyokaki e baministre mosusu akala déjà, population azosepela na bango te, balongwa. Mais bazongi au moins 17 ou 18, bakotangela baka baministère lokola ndeko Jean Lucien Busa na ministère ya Commerce extérieur. Qu'est-ce qu'il a apporté ya sika oyo Congo ebénéficie na yango? Mais pourquoi il rentre encore na gouvernement? Il est le plus intelligent koleka bato nyonso. Ah, peut-être pour ça, vraiment intelligence, c'est plus ça, pour ça, mingi, ouais, compétence. Tala bandeko mosusu, baministère mosusu ezongizongi wana nyonso, sui 17 wana, ba résultat na bango na population eza nini? Qu'est-ce qu'ils ont fait de spécial oyo ke ngai nayebisaki bino, je crois na plateau na yo, nabi na gouvernement oyo, au moins vice premier ministre Lihau, lui au moins bakoki kozongisa ye, bakoki kozongisa ye mwa moke. Lisusu Julien Paluku. Yo mwana industrie, bakoya kotika ye. Bato mpe baose plaindre, babiye depuis 2006 asalaka kaka. Non, mais soki aosala malamu, eza mabe te. Le problème eza ke kowumela na gouvernement te. Le problème ezali ke ozosala nini, résultat ezali nini. Bamisusu tose plaindre balongwa parce que résultat eza mabe. Oui, pasteur Jacques, vous avez raison. Bandeko balandi, bocomprendre biso, toza eza souci ya mboka na biso, parce que so natali ministre Jean-Pierre Lihau, naza membre ya UDPS te, mais aza moto oyo même otali, otamboli, osali sondage, omeki koquestionner population ebele oyo bayebi ezala kutu akipaka politike te. Ebele omona ata kombo ya Jean-Pierre Lihau batanga aye, au moins ça va. Oyo mpa otya ye, soki akoestime soki na combien de pourcent wana dépend. Mais c'est les journalistes. Batangaka kombo. Vous savez que a maîtriser effectif ya fonction publique maintenant, au moins tozoyeba ke bafonctionnaire baza autant na mboka na biso. Coup de chapeau. Et soki opasse, oleki na administration, na bafonctionnaire, ozomona ke balingi ye. L'homme a prouvé quand même. Tolobi te kasali nyonso, mais quand même omoni ke barésultat ezali quand même oyo eza acceptable. Okei lelo na ndeko Julien Paluku, tozomona quand même moi sur le plan industrie, baeffort azo kosala. Aujourd'hui toza na baindustrie ya carreau ezosalama awa, eza na impulsion na ye, bien que na chef de l'État, mais quand même exécution eza ye. Baindustrie ya carreau, bato bakomi kosomba carreau awa na Kinshasa, ministère na ye. D'ailleurs ngai, si j'étais le chef de l'État, mais je ne sais pas, le chef de l'État moto aza na pouvoir nyonso, tout discrétionnel ya kopona, alingi batike wana nano, balingi batike na industrie au moins wana. Mais les autres là, résultat eza nini? Bazongisi bango mpona nini? Jean-Pierre Bemba bazongi. Bon, Jean-Pierre Bemba, moi, bon, je ne connais pas, hein, eloko etindi chef de l'État permité, hein. Au moins il a moi quand même connaissance ya sécurité ya mboka. Au moins mwa ndambo pouvait rester là, hein, mpe mwa kotala. Oui, kotala yango, nazomona mwa baréforme abundi bundi. Bon, peut-être on verra là-bas, hein, mais il n'était pas les plus mauvais. Akoki kotikala na ye, akoki kotikala. Mais les autres là, résultat eza nini? Résultat eza kaka bavilla, résultat eza kaka bango basombi, résultat eza kaka bana na bango bapositionne bana na bango. Résultat yango wana. Voilà, merci. Mais nakanisa kozo évoluer. Alors tomoni ministère d'État, ministère ya Justice, apesi yango maître Constant Mutamba. Tokota un peu na profondeur, toparticulariser un peu te. Pourquoi? Parce que toyebi azalaki na Assemblée nationale, azalaki candidat na compte ya opposition, puis député na statut wana ya opposition. Alors tomoni ase retrouver na gouvernement. Selon omona, omoni yango ndeni? Comment se retrouver wana? Bon, moi omoni problème ezali lecture na ngai. On peut travailler avec tout le monde. Le président peut choisir même na opposition. S'il y a un élément oyo akoki koservir mboka, même na société civile, c'est pas interdit. Mais problème na nga na ndeko Constant Mutamba, nani informateur asalaki non dit député, oza boza na trois ministères, règle eza respecté te. Non, mais toujours na bagouvernement nyonso, mwa marge ya manœuvre ezalaka toujours, batikela chef de l'État, parce que les gouvernements eza kaka te ya bapoliticien, kaka ya niveau ya majorité. On peut aussi kozwa na opposition, bakoki kozwa mpe na société civile. Ça n'empêche pas que chef de l'État apona. Mais moi, j'ai quelque chose à dire na mpona ndeko Constant Mutamba. C'est un jeune ambitieux, c'est un jeune intelligent, mais quelque part moi moralité mpe ezangaka ye mwa moke, mwa constance. Il change trop, il change trop ya moko boye koto. Donc abundaka makasi kaka mpona le pouvoir. Naza na video moko ezocircule, même basérie moko boye, alobaka même babêtise mpona chef de l'État, même des injures. Naza na video wana. Mais lelo sikoyo omoni moto oyo abengaki aza capable te, aza capable te, maintenant akomi chef na ye. Lelo akomi. Bon, c'est pour cela bapoliticien, même temps tozolekaka na baémission, il faut faire attention. Voilà. Faut contrôler bapropos na yo. Nous ne sommes pas des ennemis. Même si vous êtes à l'opposition, il faut contrôler baparole na yo. Il n'est pas permis ya kofinga mutu, ya kodéplacer baparole critique d'une manière objective et ozala bien. Pasteur Jacques Mukunda, dès kokoti na profondeur te, ngai azalaki na besoin na comprendre. Gouvernement ebemi, tomoni constitution yango mo, je pense article 90 ezopermettre po représentativité géopolitique mpe ezala. Mais tomoni baprovince mosusu baza leve, base retrouve te na gouvernement, baza na représentant ata moko te. Ndeko na ngai. Tomoni mpe même bapersonnes vivant avec handicap, lobi vendredi d'ailleurs basalaki marche, bakangaki boulevard Lumumba. Alors, est ce que gouvernement oyo eza te yango mo déjà ebandeli nango eza déjà bakale oyo ekopermettre yango te ke esa? Oui, c'est ce que je viens de dire, non? Parce que pour la immaturité à classe politique, c'est pas les chefs de l'État qui posent un problème, mais ezali immaturité à classe politique. Amonaki mpe. Non, tokende sur le plan ya représentativité ozoloba wana. Est-ce que, ndeko na ngai, pour moi, soki déjà tozwi représentativité d'une manière ya koreprésenter quatre espaces linguistiques, mais koki non. Je prends un exemple. Ebongo soki lelo todécide, tolobi ke tosala gouvernement ya taille ya 15 membres et nous avons 26 provinces, sikoyo tozwa misusu wapi? Awa babomana ti. Ah. Représentativité ne veut pas dire qu'il faut la province na bino. C'est très dangereux, hein? Eloko bapoliticien bazomema oyo ezokende na baangle moko tribal ya koopposer bapeuple, ya koyebisa province mosusu omoni balingi bino te. C'est très grave. Bapoliticien baotenir compte eloko wana te. Mpo na ngai, si les quatre espaces linguistiques ezali prise en compte, ça suffit. On ne vient pas ministre pour na éco, pour na province na yo. Les ministres représentent la République, c'est pas un ministre provincial. Toza ba ministre provincial baza kuna ti, toza na baministère provincial, mais ministre national ozwi te parce que oza Mutetela, parce que oza Mokongo, parce que oza Moluba. Yango ozomona na ba lolenge ya boye, bomona ke moto asali cabinet na ye parce que il est Moluba, baconseiller nyonso Baluba na Baluba. Wana neti otelemela. Parce que il est Mokongo, baconseiller nyonso Bakongo. Parce que aza Moswahili, oyo Swahili ezolobama na cabinet. C'est très dangereux na babiloko ya boye. Représentativité, mpo na ngai, ezali baespace wana, les quatre espaces linguistiques, soki eza représenté, ça suffit déjà. Parce que soki to réduire taille ya gouvernement, nde nauti koloba awa, toutes les provinces oza représenté te. Mais bato ebele mpe bao se plaindre pa wana, bao se plaindre comment UDPS akose retrouve na 25 membres. 25 membres bazali bacadre ya UDPS na gouvernement. Or, par rapport à règle de jeu alobaki tantôt awa, ndenge Augustin, honorable Augustin Kabuya, ntango asalaki mosala na ye tant que informateur, ezalaki 10 député ministère. Alors soki tomoni UDPS azwi 25, soki tokokende na calcul mo terre à terre, tokoloba ke 250 députés. Or bakomi na nombre wana te, mais que chef d'État azala mpe na quota na ye, badéputé bazala, baministre oyo akotya par rapport à quota na ye, pouvoir oyo mobeko opesa ye. Bon, tout simplement, nyonso to wana omoni na UDPS alingi à la part du lion. Nayebi te poids politique réellement ya UDPS. So aza na poids politique na ye, aza na badéputé ebele, ezopermettre ke azwa baministère oyo azwi, pas de problème. Mais akokaki mpe kotika bandeko mosusu oyo baza na badéputé, ndenge bayokanaki, soki 10 ministère, 10 député, ministère, bapesi mpe bango. Là, na okota kuna te parce que je ne sais pas réellement ce qui s'est passé. Mais moi, ce que je vois, je crains que bafrustration oyo ya lelo ema blocage e peuple akose retrouver te. Parce que crainte eza nini? Ozomona ndenge baokende boye, erisque sikoyo, parce que namoni déjà réunion tosalama ya Union sacrée na bachef ya baregroupement. Na conclusion, paraît-il, nazoloba wana conditionnel, paraît-il ke balobi bakocorriger baerreur wana. Mais bakocorriger en ndenge nini? Donc ils vont recourir encore à partager les entreprises publiques. C'est très grave, c'est très grave que bapoliticien, les entreprises wana baproblème, topesa yango lisusu bapoliticien. E bapoliticien, oyebi, soki bapoliticien bazogérer entreprise, papa, barisque ezalaka mingi. Ils peuvent engager sans tenir compte ya besoin réel ya. Oh papa, moi j'ai vu bapoliticien, mutu akoti kaka na entreprise moko songolo, moto baengage kaka sikoyo boye, asali pas même 3 mois na entreprise, bakomisi ye directeur, bakomisi ye directeur. Ça, c'est la politique. Bango, essentiel asatisfaire bamilitant na ye. Déjà ozala wana, ozala na service ya parti politique to ya regroupement na bango, mais na service ya l'État te. Ah, yango omona bamisusu, eloko mosusu omona naokamwa mingi, omona moto awela bingana, nazwa kaka ministère ya budget. Naza na besoin finance, nalingi nazwa eza na portefeuille. Dans tout ça là, un serviteur qui vient, ministre qui vient servir la République, alingi ministère ya, par exemple, formation professionnelle te, ministère peut-être ya pêche et élevage te. Mais on vient avec son intelligence, avec sa vision, pour servir dans n'importe quel ministère ozala. Mais Mais pourquoi bazolanda baministère ya babudget? Parce qu'ils ont besoin d'argent. C'est très dangereux. Mpona kopréparer bacampagne na bango, mpona kosatisfaire na bamembre na bango ya famille, mpona kosatisfaire na baparti politique na bango, et non la République. C'est très dangereux. Tomona bapolitique ebele ka ndenge ozoloba. Ntango baza na baaffaire te, baoloba. Ntango bakomi na baaffaire, bachange nde gouvernement. Kokota na gouvernement échange eza bato comportement yango mpe. Papa, tokobanga mpe, est ce que pasteur Jacques, tomona lobi mpe soki oyo neti okoti, ozwi place kuna, est ce que yo mpe bato balobela olokwa baolobela boye te? Eza na deux problèmes oyo ekomaka ke mosusu akoti na gouvernement, soit akosala malamu te. Ezali peut-être problème ya système akuti. Deuxièmement, eza problème peut-être ye moko moto akoti aza na vision te, ni conscience ya mboka. Biloko mibale wana, parce que bamosusu omona akoti, le système oyo akuti ezopermettre ye te asala mosala malamu. Un politicien oyo ayebi malamu, oyo to moto ayebi malamu, mpona dignité na ye, il faut démissionner, parce que aza na bamoyen te ya kosalela politique na ye. Mais omona epai na biso, bato baos'accrocher e okobima fouteur, okobima complice. Ya mibale, la plupart oyo bazokota, vision ya kosalela mboka eza te. Moto akokota mpona des positionnements personnels. Mais pasteur Jacques a une vision. Pasteur Jacques abandi banda bomwana politique. Mpo na ngai na ba eza passion, eza mpo na mbongo te. Nalobaki na émission moko, ngai naza prêt lobi soki balobi ke non, na Assemblée nationale oyo ekoya bakofutaka salaire te, mais tokende kosalela bolingo ya mboka, ngai nakokende. Nakokende, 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 parce que naza na passion ya kosalela mboka. Même badéputé mosusu basenga bakabonde, basesanga, basengaki badivise même salaire na bango. Mais akoka te, parce que aza ye moko na ebele wana bakei mpona les intérêts personnels, pour les intérêts personnels. Vous voyez, c'est ce que je dis toujours, que la CENI oyo eutai koleka awa rendre un mauvais service na chef de l'État, parce qu'il y a quand même des jeunes capables, hein, avec une vision claire, oyo bakoki kobima badéputé et basali oyo babengi bacréer nouvelle classe politique et baaider chef de l'État na vision aza nango. Congo elingi okende liboso. Vous ne voyez pas que le chef de l'État aza na difficulté? Aza na difficulté, parce que comment maintenant akoexécuter vision? Parce que bao esengeli baexécuter vision, bango wana baoposer problème. Comment maintenant le chef va travailler? Comment? Voilà. Or soki CENI atikaki, ozomona sikoyo, même ntango nalobaka mikolo nyonso ke baacteur ebele, présidium ya Union sacrée des chefs de l'État te, parce que bakomaki na niveau ya kose partager bakota na CENI, et le président de la CENI acédaki na pression wana et ils ont nommé les députés mosusu, surtout Kinshasa. Ils ont partagé, parce que yaka awa, même na ntango awa, tuna bango banani, okomona bato bazwa bavoix ebele ti biso boye, kombo ebima te. Bomona moto même bazwa, azwa même 200 voix te na ntango abimi député. Et voilà, maintenant ils sont là, tous les classiques, les mobutistes, les kabilistes, na mwa moke batshisekediste, bakutani kuna. Le chef a une difficulté terrible. 17 femmes dans le gouvernement Suminwa, chef d'État a continué la promesse oyo apesaka wana ya yango, azwa mpe titre wana, champion ya Non, c'est bon, c'est bon. Les chefs azo korespecte quand même baengagement na ye nyonso. Azozwa presque baengagement azwaki na campagne na ye, azo respecte yango, c'est bon. Mais il suffit pas seulement d'être femme, il faut être femme compétent et ya kozala mpe na vision ya kosalela Congo, ya kozala serviteur de la République. Na basi wana mpe eza na moko batie ministère na biso bajeune, madame Noela Ayega na Gato, kombongo yango eza mwa makasi mingi. Batie, mais juste après nomination, publication ya ordonnance, Omoni la opinion es'enflamme que aza boye, aza boye, aza boye, aza na immoralité. S'il s'avère vrai, s'il s'avère vrai, voilà, ke eza ya solo, soki eza bamontage te, parce que na baréseau na biso bamontage mpe eza mingi, mais soki eza ya solo, pour son honneur, esengeli adémissionner. Bon, nga nakeka na niveau ya baréaction. Baréaction, est ce que baréaction ekopermettre ye, ezala eza ya solo to eza ya lokuta? Connaissant les Congolais, connaissant les Congolais, eza pasi. Auti wapi les informations ya ma possession? Aza nièce ya motu moko, moto apropose ya, aza nièce ya chef ya regroupement moko, moto apropose ye. Voilà déjà problème. Soki s'il s'avère vrai ke baalégation nyonso, tout bavideo tomoni wana, soki eza ya solo, mais akopesa jeunesse wana nini? Akoteya jeunesse nini? Avec quelle moralité? Yango nalobi ke pour nous les Congolais, elle va s'accrocher. Mais si ça s'avère vrai, même les chefs, même premier ministre, sengeli bazwa courage ya kolongole na gouvernement soki eza vrai. Soki eza vrai, parce que bamontage mpe eza trop mingi na baréseau. Ya kosakana te na baréseaux sociaux. Alors, pasteur Jacques, namoni tovandi mpe mwa makasi na mambo etali gouvernement. Nalingi tokende na terme ya pourcentage. Bachance nini oyo, selon yo, ozomonaki gouvernement akozala nango ape mpona combien de pourcent? En tout cas, tosouhaite bango, tozopesa bango en tout cas bachance ebele baréussir, mais déjà baprémisse ezopesa déjà mwa pokoso mingi mpo baréussir, parce que déjà avec classe politique oyo eza mwa mpasi mingi, parce que ozomona problème ezali na salue na salue. So otali mwa profil ya bato neti ministre namoni ya oyo atie na remplacer Tony Mwaba oyo, ntango namoni profil na ye, vraiment c'est bon, mais ngai na se fiaka mingi na baprofil te. Omoni gouverneur na biso, l'actuel gouverneur ya Banque centrale, soki otangi CV na ye, mais CV ya makasi, mais tala na terrain, tala na terrain. C'est là où ngai nazosenga na chef de l'État, pourquoi pas moto lokola Noël Tshiani? Parce que Noël Tshiani, c'est pas seulement les CV. Toboyi diplôme te. Je suis licencié en sciences politiques et administratives, j'ai encore un autre diplôme na gestion financière, mais toboyi diplôme te. Mais tomoni ke na mboka na biso badiplôme epesi biso résultat malamu te. Mon professeur Kabuya Lumuna m'a enseigné na université. Ezali soki akokota na salle bo azopesa cours obi savant. Mais je me rappelle, le professeur Kabuya Lumuna a été chassé na RVA comme un petit monsieur vulgaire pour la gestion ya mabe na RVA. Un professeur d'université qui avait trois doctorats, mais na RVA bachassa ye parce que mégestion terrible, akoka te. Même ça, même notre actuel vice-premier ministre de l'économie, Daniel Mukoko, les informations à ma possession, na Onatra, akokaka te. Ozomona ke les diplômes pour nous, les diplômes pour nous, hein, moi, il faut moto aza na diplôme et na vision, vision mpe na conscience ke naza serviteur de la République, parce que diplôme ya pamba eza kaka ruine ya pamba. Bakopesa diplôme lokola plateau mobimba. Parce que omoni badiplôme awa te. Est ce que natuni na ndeko le journaliste, yebisa ngai, illettré nini oyo, illettré nini oyo abebisi mboka oyo? Illettré nini abebisi mboka oyo? C'est toujours les lettrés, badiplômé, badocteur, bamaster, bango nde babebisi mboka oyo, non? Donc les diplômes là, nga na ozela résultat. Toza na besoin ya gouvernement epesa biso baréponse. Toza na besoin te ya gouvernement toleka wa ya badétournement, gouvernement oyo toleka ozosentir ke premier ministre communication moins azomonana te. Toza na besoin ya gouvernement oyo eza kosala mpona peuple congolais. Voilà, merci beaucoup, chers téléspectateurs et monsieur Sili. Na remercier partie technique aussi, Mamaki na Mardoché Mbemba, Ingrid Mateta, Alain Dewa, DG, je reste Luabo Ninga Moko na présentation. Merci, to kutana na mbala oyo. Au revoir.